Bazali bana mabe makasi bana obo moni la police atie maboko bami komisa baini ya population bami pesa ndingisa ya kokalaka bana mboka komena sakabango peko sasakabango kasi felicitation na mapinga la polusu ya Petro Congo awa na masina balalela ki bango kusimpe batie bango maboko ça va pas si peu mais on a commis na kimanteke précisément na kibunda na ngonga 5h du matin population bakutine de ko papa ba sasa e pota makila na nzoto pe bakange ba singa soit disant na bakulu na mozindo ali kambo na reportage oyo Tangia nsinga na maboko talandenga vimbi talandenga vimbi Je suis allé à l'hôpital.
alobaka na nzela na motoki na yo nde okozwa lifuti tata o bozali komona azali porteur alukaka moke moke po ayeba ndenge nini akoki ko vivre kota la pH na ye azali kobunda na makasi kasi likamako kamwa batu mabe o bazali kotambola nzinga nzinga ya kimanseke surtout na kibunda awa insécurité eza makasi penza ba menasa papa ba bobola elokutu bakangai basinga pe bakati epota ndenge bozali komona bosenga ya population ezali bakonzi ya mapinga ba renforcer sécurité awa na kibunda po ba elema mabe ba lekindelo ba ebite soki ba kosuka na bango wapi tokei na komina kasavubu na direction gambela chaba wapi pa population bakuti mokumbi tukutuku ba droge pe ba botoli moto na yebo kalolenge ba ebazaki onzinga nzinga balobaki na miko ya delo de molo Bonjour, mon commissaire. Bonjour, bonjour, journaliste. Mon commissaire, au bien ici, monsieur Panayawa. Donc, tu es banano, awa, tozan en place, ni place où? Bon, awa, tozan à Kandakanda, Gambela Chaba. Na souciate, victoire, poste Kandakanda. Mon commissaire, ton monin de quoi, tu habites Kuiti, Juillet, Likamonini, tu es batté poussant de Gozanini. Mais quand tu es salamalanda, mon l'air TV, bah, banano. Likamonini, mon commissaire. Bon, de quoi, azali, mon poussé à moto. Oui, tu coutier vers 23h na direction Chaba entre Kandakanda na India alali na bordi mokoana nde to memie to na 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 poste sur la police a banela la qui est depuis Boutou ay ko reprendre moi connaissance moke kaka wana ba 6h to me ko tu na enda ebisibiso ke no azaki likola moto azaki ko kapongi tanga komi a meme ba tout mo bo tanga komi awa na Kandakanda ba to na ebisie Telema wa bobiso soso eloko nini banda ya telema kana eko la pena bordia na moto na e za porté disparé bon ti ba eko ebisa biso ne to ndo zoaye ne to na ya siko so tele bien ba ba to ne ba yibi moto ba ba drogué ba kina moto na e oui ba drogué penza puisque ndenga lobe aza ko yana ba mai bango na moto aza ko mema mais aza ko pongi tanga komi si place ba to ebi to telema wa entre India na Kandakanda telemi wana côté mon télémaki ya ki pongé ko mila lisabo moto na epé na batwa na place baké na ebité ba yé moko soka reprendre connaissance ndé akopé sa biso explication normale acte asali na bonzambe penza ko ka olimbisa puisque asali ko penza volontairement ezali ndé ba mtema mabé ya bidongolo miso bota mo na mboko po la koluka ndé nini ba mi sérieux na ba moto na bat ba bi compléter né lo ko mukéga mo bato ba yiba ba moto Basel ou quoi, bas soutuki la kabilo quoi mokile. Normalement, na vie, ko soutuki le quoi moutite. Ce que mon mouninga, azane le konae, tikae, asala nyan soalingi. Exacte qui a ce qui moutua somme le koné, yomoni boke na koiba, kena koiba. Wana penja to sepe na ngote, mais to le bisou bakon yambo kabazu abiso solution. Mouko toko kangamoko, aye bakia, akosuka mabe. Moi, message ani. Bon, message est allé garake, biso, ba chef de riz. Tout ça peut veiller ma casse pour na ma camo et la sécurité. Mais ma moto base à la paix le consulter. Au même moto na destination na e. Kolingate sika au komi au fuyo ya gomela to ya kolia ezamabe. Système ya ko droguer pe ko botola ka batu biloko ezali ko zonga muke muke na ville province ya Kinshasa et cela qui le ko la ko se calmer kasi mikolo oyo ba criminel o ba mesana ko droguer ba kumbi tukutuku na ba kumbi mituka bango bazali ko zonga lisusu na système na bango ya ko botola ka bango pe ko droguer bango tala ba ke ko droguer mukumbi tukutuku o bozali ko mona bazui moto na ye pe bazongisi na kati ya chômage na komina ngalima na binza delvo na aveni makamu population e récupéré moyibi kasi gasa mapinga ya la pulusu e bikisi na maboko ya population to na reportage voilà.
Maman Moté. Papa Moté. Balanja Mola TV, Balanja Mola Atozad. Tozana présidence. Namakomba, Zani Makombo numéro 1. Mouibio ya Tungisa, Tungisa, Abisa Makasi. A côté la Kabisa Kalabanda ou papa. Lélo Tokangie. Tourne ton monnaie, les sous-souterra Keneka Libéra. Mouibi. Mouibio yo, Baliboso Koutungana Mona Yekotoy. Naye Biete. Moyibi oyo tofani na biro ba yoko benga toyo kuna moyibi to kimimbangu to kutie na maboko ya population deja kutu baza ba deja bazana ko frapper ye bon tant on a tout azibi nini na mbe ba begi nzoka yaki bazaki mi balé ba yepo ba skroke ko toyo mbongo e pa ya mutu oyo azoteka na biloko na ye ba yeko zoa 10 dollars azu albiga ne bo changer nga mbongo ba changer mbongo yena poche mbongo ezate ba pesi ye franc siko na franc ba pesi ye abandiko kima mbangu na moto po akendale garso wana kolo mbongo akia bendi ye ale akiti ko kita kitinde babandiko beta biso to geto recupere ye to yena ye ao bon azoko se babotele mbongo na poche azaki na eloko moko taza muyibi ya kala azo ya koyiba kotoyo yango to lobi awa awa na to zaliao to lingi moyibi te awa to boyi kuluna toboyi ba miyibi tozo soigner batu nyonso tu oyo azana problème alors toze la to benga oyo wana ayiba kimbongo aya ko temoina ya ko scroquer mbongo aza muyibi moko moyeza lite alors pana biso to lingi ba je wana te mbote yone mukolombo ba basayaki mi balea yena moninga nae aye ayibisinga na pesa ye franc ya 10 dollars Scotta na lingina pesa e franc ya 10 dollars e bisinga o chela ngana credit ya 2700 Scoyo tema ke na zai concentré na téléphone na flasher le credit Scoyo na yika mba moko e bisinga me pesa ngana lombongo wana na libérer na bato to uti na bango chantier Sko dans azim mon on atala ka boye a matina moto alinga kima ne la landi na kangi ya wana bakangi Elongo ezali mbala liboso na kati ya Delivo Hour. Et puis na yoki mbala liboso ke toyoka muyiba zo iba na kati ya quartier na biso. A ki muyiba ya raté. Ça dit que muto zo iba na ba moto abatu même na niveau à l'état. Ko iba biloka abatu ezande muyibo. Ne to zo ba to kotika ete to ko même aller jusqu'au niveau de l'ordre. Azali moyibi monene obozali komona population bachake maboko balingai ko bobola ilo kutu asukisi bango mayele na koyiba kasikasi ya mapinga la pulusu awa na komina ngalie mana Delvo baye ko bikisa yena maboko a population longonya na musala kitoko sinote alingaki kozwa kimbia kasoko ya population to ebite soke lingaki ko sukela ye ndenge nini selemba una aveni ki santu wa pepa yi population bakuti mutuka basundoli na balabala ngonga ya 0R ba bazaki osinga singa bazanga ki maloba te na reportage ya Die Matondo oh mama mukolo ba tanga ya Ah, tout ça, la babal qui sent.
numéro 57. Bon, il y a un peu de Molière. Le problème est que nous avons une voiture Oyo. Depuis 0h, nous avons une voiture qui est en train de se présenter. Nous avons appelé la police. Ata la police mona de se présenter à Wate. Ya mon que to bengi bandeko po ba ya ba mona mutuka oyo. Peut-être qu'on a ko mona ngo ay ba ke mutu ke za na baba ki santu numéro 57 na kata balabala. Oui, ça m'a liboso, première fois la mission to mona mutu ko awa. Do to mona mutu te bo ka bandeko ya se awa, ba be ke ba mona imwa mbali moko. Aye akiti na mutu ka ke nzala ke na ipe. Et il y a des gens qui ont été en train de se faire péter, ils ont été péter. Nous pensons qu'ils ont été péter. Bon, tout ce qui est en train de se faire vers une heure, selon l'explication, on a été en train de se faire. Tout le monde va chenette, moi ba nyovi, ba parfum, biloka ya ba na basi presque, na cigarette na kati. Problème de on a venu la biso, te comment na mutuka moko, c'est la première fois tout mon na mutuka na venu la biso. Ezala ki mutuka ba déposer qui ont parti à 0h. Bande ko na mi bal ba mona ki mutuka muta déposer ngo akeyi. Banda kenda ki petit sur quoi zo mona la te. Mais tant totali na kati te comment na biloka mato ya mona mwasi ba foie de thym ba galette na ba mai. Mais tu évites ceux qui mutent comme ça, les gens qui ont soit les vagues qui bangent peut te éviter. Mais dès que tu commences à avoir ceux qui collent mutent, quand ils bient mutent, quand ils bangent les vagues qui ont besoin, peut-être à quoi qu'on le trouve en haut, na venu haut. Mais dès qu'on a besoin à avoir besoin, mon indigné spectacle non c'est le cas là. Ah, dans la prochaine des collent mutent, quand au amour on a récupéré mutent, quand aïe, c'est dans tous les angles en guana. Situation ya mutuka oyo etungisi population makasi awa na komina Selemba na avenue Kisantu bamona ndeko mobali moko na ngonga 0R asundoli mutuka oyo ya kokamwa na kati ya mutuka baki kokuta ba perle ndenge bozali komona bazali komituna mutuka oyo euti wapi ezali ya nani bazali kosenga kaka ba enquête esale mapona koyeba soki mutuka oyo provenance na yango ezali wapi. Mabinga la plusu etie maboko na moko ba element dangereux na komba mandilu ba menaçant de ko mwasi ba bobo la lokutu po ba sala e mini. Je suis le cas sa reportage. Je suis un peu plus de temps.
baboyi o to kosaluka mabe mutu mo snapsa za ikuna chikali obi manandeni nga boli misanga na ande kona mina mo so boboyi basali onini basala ngelo te tong sikoba lingiba na o istike to sana bonka bade baba de baba de ba na sali bonko chita tap na lobi na ndaku na ngabo bali na ngazate akenda kidu to kene nga so boza posa sala ngango bosa ngana ndaku na ngai siko yo ye a basala ni ba violé ba violé nga ye siko andi makalo bito kene ndaku na yeke mobali na zate ye madilu ndi makalo andi siko so dana lobi mpecho za ishe mabeso to ke kuna sani obele la biso amona na deja bongo wasko sodana mtalobaki mbamo to tubandi de bana sodana sodana mbamo apapolinga mbata eloko babambanga na buton na bele li siko boya balingi ba violer ngai place de bango siko nde ye aye abendinga ne lamba abotolinga kitambala nanga eloko banikanga na buton na moyena yeba ezati na kwe na gangi boya balingi ba violer nga population komo ufungula ndako kaka ye azwi kitambala nanga o babotolanga aketi kango isuna la police tiboko na zwa ye osoma kele mala combien biso sana biso ezali ikanga bato ya mabe bato ya mabe toyo pesa bango tante kamo enyo soto kala batala mwana mwasi mwasi ya bato asana se bazo samba na la police bazo samba na la police epai bazo samba na la police moninga bazo samba na ngola zaki mwasi na bango tangu ye alongi oyo wana tika na kashota la police bango ba bimele na nzela pourquoi moi sina bango atika na bolo il fallait e pensa na kasho nde nyo so moni yo batantique batatative de viol ko beta ko vimbisa modele ya bou me na ye bi na ndenge kaka a me fa o tamla mingi na butu meme ko bwila na ye na butu na meme nga oyo na te ye pona posture na ese mwana ke baba ko tumba posture na ni mo yibi ba na ma moto mo ya ba mi bo iba na bu wa mo sala yo ye bi asala sala nga na ye bi asala ka yo yibi ba moto yibi na ba moto ba na butu ba qui na moto mais quoi comme le niveau ya viol na kamwe a comme le niveau ya ukina kosaba sur sur les marketeurs ou ina ukalanga batu na bakwe ndeko bombali o bozali komona na kombo ya madilu azali moko ya ba element dangereux batu o baboya toli batu sakami be côté na moninga na ye vraiment bakenda ko menacer moi si ya batu ba violé kaka soi-disant pour ba résoudre problème au bazala ki na yango kasi lelo mapinga na police ya maison communale ya Kimbantie ki atie bango maboko bato boye e kamusaka population lobi lobi boko mona bango libanda bazali kokoba konyokola bana mboka yango ba elema ya boye ba indiscipliné oyo toko suka na bango wapi na ville province ya Kinshasa na district ya Tchango na komina njili quartier 7 wa pepai mabinga la bulusu oye kama makana komanda Justin etche maboko na element dangere na kombo ya machine alias milimo chef ya mboka semo nyoko li monene ya population na reportage oyo Machine, moté. Machine, on peut se comme moi, machine pour un millimo. Comment on a pas mouki? Kwana katafumbwa tomoni oyena neko na état major na district neko problème ni bon merci monsieur le journaliste na bali kamo med fois ngai komela za katafumbwa te katafumbwa za kiskanre na mboka wana kuna za laki wana mapela awa na za batte komela za fostin
comment la catafumboite. Les mêmes questions, loin. Oh, boyo kaka na mboka se na bateke mboka so ga machine. Oyo kaka so ga machine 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 na ngoye. Oyo ka machine na mboka se ye. No na 9 jours ya bango je ne moko ya biso. Ba comme la joie qui est lobby ba ninga ba iba salo sengeke pour qui mi sai bon. To bomba ke na yomu mo to sa ne kuna na tiando ene awa et pas ba konja ko ba plina ne bazali pe bazali ba ninga na mso na da prison ba na prison. Yende chef atikala ki ye. Oya ko mona plenia na ino so mona e plenia ti na e aya ko mona machine ye yo ba dikablo na wa plein ski di ki di machine ye. Kuna na mboga si ne yende mo konzi. Yende so ka machine ye alias milimo. Alias milimo machine. Mokonja mboka sena veli bateke yeyo biso bateke ko mwa kimya nzoka ya koma koya na moya side ba fer na ina buto la zola ke fa na bibo aya side ba fer na buto ke zonga na bibo ngala ke pa na bango na deux reprises ke pa na bango ba bito yete biso to yebi yeso bo bo ma ina ba sa vali ka muto to zoya enjo la ngopen sa masala ki lobi to récupérer délé wa wa ça machine moi ba songo pa mo na bazala pa te lo ma longa ta ba bito da de kasia ba de Machine au bozali komona alias milimo azali élément trop dangereux na kati ya population chef mobimba ya mboka se monyoko ya population makasi alembisi bana mboka sukisi bango mayele félicitations na mapinga la pulusoe kama makana commandant Justin batie maboko boende ezalaka boloko ete ya Delo de Molo, azekili so sinzili sima na kamera na maison mère ya Kinshasa wa pepai mapinga ya la pulusu ekangi zoazo ya ekiri 02 kuluna pe moyibi munene bola na ninga sali na reportage oy. Mais quand c'est poli, il n'y a pas une assez. Et puis zéro. Na un qui était dans nos salles, une narrante qui mène à son marambo en ati. On a salué une game au tir à la yo. Banga Capouli. Cap Philippe, pardon. Capitaine Philippe, il y a papa dans la bingaï. Bonjour mon capitaine. Bonjour Deolo. Ouais, namona ki o tchebuna kimia na mabele no vraiment, mais namona ba ndongolo miso ba komo zonga suso to pression na mabele no. Mon konzi likamuni nande ko. Bon, ya za zozo. Taka webi zozo nde ko mutali ko. Si institution kaka ya commissaire provincial na biso ki disa on a commissariat. Irben a biso ti et comme na commissariat na mona koné Dani ya biso to sala. Ba pecho yo ba mouvement to sa ki miko ba kimaki. Ba bandi ko zonga. Yezo zoza très dangereux. Bon ba te ki 0D. Ndenga passé bilili bo komo ande ba plenia bazoya. Pe silité ba ninga ne ba tikali ba dikarté, ba bili ba ngonyo so tout okanga bango. Yango le loto zuye, likolo ka ya téléphone mon route ya ming ya muke akanga mi mazan ba dossier belé, ba plenia nyo so tout ba ya zali na commissariat. Ba petit bazo no tikano ki mete point. Bon, ta ba petit to bi bango le lo plus de 10 ans ba botama na makamwana otika on ngeni. Toujours bazo continuer nango. C'est bien pour les mbabango ou bien les moyens mon conseil ou bien babi sur le mot tikanao bien mon intérêt qui me coti n'a au sein du temps moi la quartier n'y a son baba n'y a son commune à Kinshasa ou yoga sous ma rambo et sa souté au côté la nganda bang et sa souté sol l'ingi toke la gamba 24 au gotala et comme il a joué tout les mbabonté tout continue tina souka qui t'a compris moté moté papa ça mon salon n'a la kumba moto. Ok. Moi, conseil que pèse à Mukeni na Bapetio, na basoni koti ka musalo te tala lelo cap filia kwenye lelo. Moi, conseil zami. Zozo 0D to lembaye ndenga na kumba moto to luka kabango partout, mais to kanga e tro. Ok. Zozo. Zozo to kanga e tro. Zozo wanga lelo bige ya sala ngome atika. Te to pesa bango ka conseil balinga koyoka te to kanga bango na ba commandant Dani to kenda ba intervention bele bele mais balinga ka koyoka te
Bon, en tout cas, ndenge akangami lisusu, ezali nde malamu mingi. Lolenge kaka mokonzi awiti nde ekoloba. Bango batunde bakolemba. Pourquoi? Parce que même nga personnellement, na exercice ya musala na ngai, na butu surtout soki ki na jui plainte, tant na zalaki na na poste nde kuna. Okoka oba zero de me kombo wana chaque fois ebandaki kozanga te. Ndenge lelo nde azwamani. Alors, il y a lié peut-être. To imite soki to kosuka wapi na bamiyibi o bazali ko bota mandi jour le jour na ville province ya Kinshasa. Lokola bamayebo ndakisa zoazo ya ekiri 02 moyibi munene alembisi population makasi ekuto atako bakangie bokomo na elobi lobi libanda. To imite bato motindo boy. Tozali kokene na bango wapi, pe tokosuka na bango wapi. Mukolo nini population bakotika milelo pe pasi ya bamiyibi oyo. Tomatina lombangu na komina nzele wape pai mapinga la pulusu eche maboko na bato maboko milahi. Bakote la pasteur na kati anda kupe bafungola emisu Josue Lokasa reportage. Tu vois la honte. Ça, le commandant. Réponds aux questions. Réponds aux questions, la commandant. Tu vois, pourquoi tu te mets là avec des voyous comme ça, habillé, Esaïe. Je l'ai vu avant-hier avec tout là, à Tongo. La complicité À ma grande surprise, de l'on à 5h, babé nga na téléphone, pas voisin nga, et pasteur ndeto lo babo ibabu kinga kunayo. Na mon comme si ba ibe bleu bonyo, yons. La vie ça va. Na soir to sakina madame l'église. To suis transport express na banana nga, to komi na ndabu. Okoma, a sali constat, bébé nga écran plasma. Exacte, chaîne musicale exacte, bilamba madame exacte. Barido, exacte. Ce qu'on a dit que non, ça va. Là, comme la police, la salle a d'abord plainte contre l'inconnu. Parce qu'entre-temps, on s'apprêtait
ko sala plainte contre l'inconnu madame abandi ko longo bilambo ba pensé na kata na ya chambre na se ko bande ko tombe azoto bilamba akuti chapeau oy chapeau na kata chambre nanga ndako ya ko kanga depuis mardi et zapé na mayambu ko mutu to ebi ko lo chapeau ye yende responsable yende responsable ya chapeau oy wala ye wala ki chapeau ko tangu to tuni que chapeau na yo na ndako nanga babuki ndako et comme na kata chambre nanga ndengeni ndengeni et zapé na mayambu ya mayambu alinga ka kim bana nga ba bloquer ye kim matu te mayona ba bloquer ye alomite chapeau nanga zale ki ko ebunga ki oh mutu moko mutu asho ngo mutu nani fan ba bi fan sava oto si to sala bongo chapeau na yo e komi na kati ya chambre na ngai et ça pe na mayambu ya mayambula parce que opération ne sami na butu yale ya lelo na sepe ya mbula ngene na ba ona leta abike na sa mo sel ensemble tout que musika te basong sianga biloko na ngai abu o pia o chapeau na yo ne preuve na ngai na kati ya chambre yo na mabonde li bango ba kotelo nda ba sinyo so za ke bosenga e ba juste télévision écran plasme radio ba tiki ba flumoko ba jina bilamba ya madame ba tomboli ba mbetu ba panzi ba valise yo ezali ko kamu sa population makasi degré ya débordement oyo ba kunu na bazali ko tambola na yango pe ko dépasser ba limite ndaki sa bilenge o bozali ko mona mi balé ba kinda ko kotela pasteur na kati ya ndako ba bangi kutu koma nzambe te na musala oyo ye asalelaka nzambe ba fungola emisu ata kobongo mapinga ya lapulusu awa na ntele lokola ezalaki vigilante etie bango maboko ndeko boluka musala mosusu ya kosala keba na boloko surtout na basali ya nzambe ya solo-solo oyo bozali kosakana na bango mpo fimbwa nzambe konseye azalaka te mpo na kopekisa ye abobola motu na komisaria ya lemba mpo tokende kosukisa magazine d'actualité ya pokwa na lelo lapulusu ekangi bato maboko milai na biloko ya bato bautai koyiba na reportage ya bokiki tengi Quand
Ndenge kaka bozali komona mapinga la pulusu awa na commissariat ya Lemba etie maboko na bato maboko milayi oyo na biloko ya bato bautaki koyiba bazali bana oyo baboya pongi butu butu koyenga yenga na kati ya bandako ya bato mpona koluka nini bafabula bakenda kofabula appareil ya bato oyo bomoni kasi la pulusu awa pe na commissariat ya Lemba atie bango maboko. Félicitations na musala kitoko. Surprise oyo elengela mina gerle lo gaso na platini ma ki population ba se ka mo moke e sala bien Thailand cheki ಗ್ಲಾಸ್ ಹಾಕ್ಬೇಡಿ ಗ್ಲಾಸ್ ಹಾಕಿದ್ರೆ ರಾಜಕಾರಣಿಗಳಿಗೆ ಮಾತ್ರ ನಮ್ಗೆ ಗ್ಲಾಸ್ ಹಾಕ್ಬೇಡಿ ನಮ್ಗೆ ಎನರ್ಜಿ ಬರ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ಬೋಲೋ ಭಾರತ್ ಮಾತಾ ಕಿ Você serve? Isso é um pote e ele não. Sei não. Só que você vê na vidéo de jogo ali, logo é baita. E você pensa que pelo colar. PDG Kinoa Libarabala Keli Bonner na Bandel Kimbondo na Fondation Magi Magi Seka Fomak na Matete Entrée Vert Kissin Sopé Mama la Reine Nzambe ya Tay Simanderi ya Beton Véritable Mwana Mungala ya Solo Solo Bamounyo Sobalandia 100% Kinoa Kamo Magazine d'Actualité. Merci na patience, merci na fidélité, merci na Gauthier Okito les Parisiens Oazaki Simana Kamera Pobilili Eko Makino na Mabota Abino Botika la Malamu Kimia na Mokonzi Zambe Eumela O Mabota Abino Mgana Bino, ndeto kutani susu mikolo mizaliko ya.